Talani suratana dini atanana mutalayi ausibila mina shetani a shimewa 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 pesa moninga mbote oya ya sali pekishoke Samusankure mango ya bonyoma samusankure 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 watana meya riba ya do. Ben voilà, très chers téléspectateurs, de retour, cette fois-ci, pour votre plaisir, nous allons recevoir donc Rita Nzele. Diana Plateau, bonsoir. Oui, bonsoir, bonsoir. Vraiment, avant tout, comme la mentionné, qui est c'est voilà, balinga quoi. Ouais, avant vraiment là, c'est ça na remercier nanu mokonzi ngai Nika Boroni na les padres. Vraiment. Les padres oyo azolanda nga sikoyo na ndako na famille na ye ba Taliane, ba Mathias, ba Colline. Apesi bango bambote ebele, na remercier bana Luanda oyo bauti oyamba biso vraiment. Esala bien. Ngai avant na banda kobwaka na senga na fona sala na prière quoi. Oh. Fona bondela po ba animateur ba bondela te quoi. David betelo mo wana na sambela. Signore, tout comme si tous mais et ça ne plus au meni, mina obre obre ah. Et ça moninga mbote oya ya bono itangolano. Mariki adumidire mina surata mustani. Surata na dini atana na mutalai. Ausibila mina shetani ah. Shimewa, shimewa, shimewa. Pesa moninga mbote oya ya sali pekishoke. Samusankure mango ya bonyoma samusankure. Samusankure, samusankure. Watana meya riba iba ya do. Watana me Davido. Wala tabine, wala tabine, wala tabine, wala tabine. Samsauna, sauna ya bara mirando. Samsam, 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 samsam. Bravo, bravo, bravo. Bilenge bwezalaka na no batendance trop cher téléspectateurs nulle part ailleurs ndeka boyebi tosalaka nde tokanaki. Et voilà, en tout cas, Ruto, merci. D'abord, merci na ndenge répondre à l'invitation na biso. Mais avant tout, banda na ngana ye barito avant, hein, avant côté pas padre Ferregola, on a opé ça vraiment mbota passant. Obanda obeta na groupe nini? Oleka na groupe nini? Avant na kota vraiment pas mokonzi na ngai, le padre. Oui. Nazalaki na groupe ya mama na ngai, mama Evala, ma mère que j'aime beaucoup. Mama Evala. Oui. Na groupe na ye, na banai na ngana kobina. Ah, bon, si comme pe na komi komeka kobwaka, bon tellement na ndolinga les padres trop. Je me sous concert moi dans na Fikin. Ouais. Concert moi ba se wana ba nini ya ba nzembo est bimi. Na bino na etala mutu na linga mingi. Ouais. Pe boye tombe pe ah ba luka cri moko boye mutu moko boye abwaka ngo. Ba animateur bazalaki wana ba koka bwaka ngo tende Rit Nzele RAE. Mokonzi apesinga micro na bwaki na sepesa public. Boire non crier oui ça bien sûr moi to lingaka preuve à la pluie. Ozolo bozo sala et c'est pesant. Boire non crier on ya cri on zo boire vraiment pour na sepesa pe na ngai Jean Lombele en direct de Luanda olanda ngai Julia Luxembourg tout la Toulouse moi si Amino Pembe. Eh, mais qu'est-ce que c'est lokola dai bese? Jésus aza, mais matisa lokola mufila. Jésus aza, eloko eleki tika eza te. Eloko eleki tika eza te. Soki balobi tika, tika. Mwana na ngai tika. Soki balobi tika, tika. Mwana na ngai tika. Ale mwana mobali soki alamuki na ntongo, ifo eloko. Mwana mobali soki alamuki na tongo, il faut eloko etelema, soit boutique, soit cabine, soit terrasse. Mobali tolomo tolomo, mobali tolomo tolomo, mobali tolomo tolomo, mobali tolomo tolomo, Merci. mobali tolomo tolomo. Merci. Merci, merci, merci vraiment, Rito. Merci. Voilà, Jésus qui est bien. J'espère que oh, nyonso ezosepelisa rara eleme vitido Jolande Mavango akolanda nga na ndako papa na Christa vie. En tout cas, papa na Landu, papa na Julia. Oh, vraiment, bazolanda nga na minito et pourquoi pas na vieux na ngai, hein, PDG Dicolore, le boss Keita Madioko boîte noire, vraiment bavandi na Kamfufu balobi écran ya monene bimi wana bato tout ba boss tout bakolanda et ça là vraiment bien. Mérite quand même na ngai ba arrivé na yo na groupe affaire quand même c'était comment? Kaka groupe monene bongo yo mwasi oya os'imposer pe. Est-ce que ezalaki facile? Bon, ezalaki vraiment facile te. Ezalaki facile te, mais affaire à mesure, mokonzi na ngai naomona deya ndenge aokoche je ndenge mpo asololaka mpena na baartiste, omona mpena ke Ariti Nzele, omoni ndenge oza wana, obwaka bien, mais soki teke oyo eza teke oyo fo nabengaka yo boye na boye, non. Ntango oyo oluka boulot, fo ozala na esprit. Akotisanga déjà esprit wana. Donc ntango namonaki na yo oluka vie na ngai, na yo oluka mosala na ngai, nakobanga mutu te, naotalela nde mokonzi na ngai. Ti lelo mpe nde omoni Riti Nzele lelo. Ouais, Rito, mais qu'est-ce qui ne va pas? Nini esala que obwaka te na 4 minutes? Na 4 minutes, omoni yo te, bato baleli. Rito aki wapi? C'était dit à quoi? Rit aza na ye, nayebaki bafan club na nga bazalaki vraiment na matanga ya Rit Nzele ndenge abwakaki te. Obwakaki te mpo bacri ezalaki te, ezalaka bo te, inspiration na minute wana ezalaki mobulu. Rit Nzele, ngai nalobaka heure nyonso, ngai na ngai ya sika na basachet, cri ezalaki nango, mais ezalaki kaka mwa erreur mo boye nasalaki na move atake papa oyo vraiment azalaka papa malamu. Soki mwana asali mbeba, faut apunir ye. Nazalaki na punition atake mwana, eza teke so bapunir yo na ndako, faut que elala libanda, faut kima ndako. Nazeli mpe punition na ngai esili, tala lelo oyo. Vraiment, tala lelo mpe na Angola, bien que na 4 minutes ozalaki te, moningisi Angola eza nini yaya? Osimbaki kote nini? Non, simple, ngai nabenga ngo kaka simple. Vraiment. Eya nango kaka simple. Rit Nzela atravaillaka na ye bien. Rit Nzela aza soda, taka naka pembe na Le Padre. Rit Nzela aza soda, bato bayebi Rit Nzela ndenge atravaillaka, bayebi nabougeaki Angola wana, bana Lwanda bazalaki wana, vie na nga Jao Ndombele, motema ya Glodi Rocha, Julia Luxembourg, Tula Toulouse, Elodi Lisasi, Peki Jonker, carte ya Lwanda azalaki wana, vie na nga Nikes Bayaka, bana Lwanda, apôtre Jacques Junior, Junior Paka, Diamant Blanc bazalaki wana. Rit Nzele abouge Lwanda, talaka na binisi bango na badanse na bango. Ale banangola bongo te, bongo banangola bongo te, ale quadradiu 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 e botau botau, wana eza babisi na bango moko boye ezorenge mikolo quadradiu. Vraiment. The best Katene, mon petit frère chéri, tokosala kaka ndenge esengeli, n'est-ce pas, maman abota Joyce Ngando électrique, maman Denise Kikola, je t'aime beaucoup, de gros bisous. Mon fils, hein, fils unique, Joyce Ngando électrique, Chris Dilam, veut dire que tobotaka quoi. En tout cas, mon fils, je te salue. Voilà, Rito, message eye. Babinde tigara bino vraiment sans bêtise. Hein, bozobwaka bien te sans bêtise, apparemment makambo esimba te. Soki mwa bala alamuki na ntongo, nini fo etelema? Nga lo wana alobaka vérité, nalingaka batéléspectateur trop, yango natuni yo. Non, mwana mobali soki alamuki na ntongo, il faut eloko etelema. Eloko nini? Nalobaki soit boutique, soit cabine, mpo mwana mobali so alamuki na ntongo, kozala te kaka olamuki bovandeli papa na mama, non. Soki olamuki na ntongo, soki olamuki na ntongo, il faut ozalaka na eloko moko bosalaka na ntongo, soit obimisi mesa na yo, otie na coin wana, ou soit wana mwa cabine no moko, ou soit wana eloko ndeti naomona bacameraman oyo baza na ntongo, bayebi deyake tosalaka awa. Batelemisi. Bacaméra na bango mo te, bacaméra eza ya kotelema. Réalisateur patron José Soyo, otelemisa nini? Gloire Kazadi na régie, otelemisa nini? Donc eza nango normal quoi. Voilà, Rit, j'espère que toza nano tobeta nano mwa masolo, mais te na olinga nano yebisa biso comment ça a été à Luanda, ndenge elekaki un peu rapidement, tosolola mpe na ndeko na biso. Wana vraiment taka Luanda ezali salle moko Atlantico, tobetaki trois concerts. Tobeti première salle, salle Atlantico, ya mibale Ciné Africa, nde toyaki su na Kapolo wana. Bon, salle wana ya mpena salle ezalaki ya 6000 places, mais. 13 210 billets vendus. Et puis bango baza te lokola bapays mosusu ke omona ke babillet esili, babanda okotisa bato. Non, bato ebele vraiment batikala ye libanda, mais padre pene asepelisaki bango su na concert oyo etikalaki wana. Tobeti vraiment, tobouge Lwanda wana. Donc libulu etikali wana, bato bakoya kolongola yango, donc nayebi te. Donc faut ezala mpena, donc bano biso tokoya kobota mpo ya lelo. Donc nayebi te, mokonzi pene atiki trou pene etikali kuna. Vraiment. Rit, nayebi ke tosola no, mais nga olobaki ke avant ye papa droit na obina na olinga na suka po mwa ntango totele moningisa mwa luketu moke, nga na kotikela o plateau, esala biloko bwaka, okoningisa luketu mpona osepesa bandeko. Mais quand même, bonsoir na ndeko na biso aza. Bonsoir électrique. Ouais, boni yaya. Ouais. Émission leader nanga Jésus de Nuance na ndenge avaloriser œuvre na ngai. Vraiment nayebanaki te, talaka. Ta lelo. Kozwa pembeni ya le padre, vraiment talaka, eza lokola bato balandaki Jésus, ba 12 apôtres, nga mpe naza na kati wana. Vraiment plaisir à trop. Oui, napesi mbote na lelo Joko, bayimania nyonso na nsima lelo Joko, et puis Hero Congo, boulevard Mondele na Poto, bato nyonso Limete, Lemba, Mombele, bato nyonso bazolanda ngai. Davido ye wana, bato tu balingaka Jésus de Nuance, accompagnateur na bino yeyo. Davido yeyo. Vraiment. Merci beaucoup. Merci Davido. Rit, vraiment, la ligne ebele, mais tu es venu en retard, c'est pas un problème. J'espère que prochainement tu attends. Opesa quand même bambote et après tu les ezalaka. Ya mpona vraiment koconclure, naopesa na programme, toza na concert lobi na compte ya Renaissance. Toza na concert lobi na 24 wana. Bana Renaissance, boya wana, vraiment boya wana. Orange kaka ndenge ezalaka. Boya wana, tobina na bino na facilité, tobina na bino kanga coin. Boya wana, bomona badanse ya sika, otelemi na position nini. Boya kotala badanse ya sika, likambo ya kobeta ngai na nzoto, tala lelo omoni résultat, otelemi na position nini. Boya wana nyonso na facilité, tobina wana, bokomona le padre akiti déjà. Ouais, quelques dédicaces rapidement. Napesi mbote, naremercie bana Ngola, napesi mbote na vie na nga Jean Ndombele, motema ya Glodi Rocha, Nikes Bayaka, mobali ya pembe, Peggy Jonker, Carte Luanda, apôtre Jacques, Junior Paka, Diamant Blanc, Noé Mangani, Son Angol, napesi mbote na chef Mika, napesi mbote na le grand Jogo, le grand Jogo, hein, le grand Jogo, Jonathan Pangi. Merci beaucoup, de Lubumbashi. Ouais, merci beaucoup, ma chérie. Nous sommes arrivés à la fin. En tout cas, un grand merci à tous ces gens qui nous ont suivis de partout. Un grand merci de ma partenaire, Nanga, le jeune millionnaire Carlos Brinson, depuis Kamfufu Sali, Lando Mabanga, Alain Vintido, mon vieux, mon partenaire, mon boss, respect. En tout cas, un grand merci à toi, un grand merci à toutes ces personnes qui aiment bien cette émission, la grande équipe technique qui m'ont tenu compagnie. Merci à toi, le réalisateur patron José Isso, Serge Ngala Mouloumé, derrière la caméra Chosali, Céline Chamala, Gloire et Gaza Dina Région. On va se lever, hein, Ritondele. Vraiment, mais moi, chaud, après, c'est les téléspectateurs, bon, là, Nabiso. En tout cas, fidèle téléspectateurs, on a Tiki Bino, vraiment, on se retrouve le vendredi prochain. Davido, likambo kobeta nzoto pozopozo, lelo yomoni résultat. Likambo kobetaka ngai na nzoto, lelo yomoni résultat. Obetaka ngai na nzoto, lelo yomoni résultat. Mwana mobali soki alamuki na ntongo, ifo eloko etelema. Nakati biloko mibali na se, nakati bajini, nakati bambati, nakati babodia mibali. Mokonzi na ngai Vasco de Gama, Blaise Polo, nakati biloko ya mibali na se.